L'actualité. Très cher internaute, merci. Opesa biso sous confiance, tozongi sur lelo mpona kopresente bino nini na biso susu ya sika, numero mosusu ya sika lelo ya émission na biso oyo toyambaka ba artiste nyonso tu oyo nayebisaki bino ke babunga bamonana su te. Ye aza su moto akopresente te, toyamba yamba ye déjà, mais lelo tomoni azongeli biso lisusu. Je pense ayeli biso likambo mosusu akoyebisa biso. Frère Jean Claude Mongita Baba, boni? Ye esengo trop na bamawa esangani, nasangisi nyonso tune nongo mbala moko. Na bizarre lelo tomoni yo mandefa pembe, babiloko ya pene kaka nde tolobaki situation oyo occident ezomela bino, libanda ezomela bino bene. Te, wana osangisi deux questions, ndeko. Omoni oyo mandefu oyo omoni ya pembe, eza ke okomi na mboka oyo, na mboka oyo navandaka, boyebi, boyebi yango bien, navandaka na mboka oyo, bamboka oyo bakote oyo, soki okomi bakote bamois oyo, tozala na compétition moko tokendaka na décembre oyo babengisaka tout le Père Noël oyo oyo baza ba Père Noël oyo bakosala compétition wana. Soki ozwi yango, ekuta baréalisateur bayaka wana mpo batala moto akoganye prix wana mpo bapesa ye rôle na film moko boye en tant que Père Noël. Alors ba Père Noël, bato mundu mpe bazali, ya pembe mpe bazali. Donc yango omoni ke na kaka naza na compétition ya Père Noël barbe naturelle. Donc so tocomprendre ndenge expliqué barbe naturelle, mais baactivité tozomona te. Tolobela nano actualité, tozomona baactivité te lelo. Baartiste, tozomona baartiste bazokufa ebele ebele. Mwa likambo parce dernièrement to tomona artiste na bino moko Coxon ya groupe ya Caleb, si je me trompe pas, autokufa il y a 2 jours passé awa. Mwa lika et puis na et puis fe na biso susu le vieux Mambri Koko autotika biso mpe. Nayebi te soki oza na mwa mwa ya koloba mpona yango. Kombo otangi ya Mambri Koko epesi nga déjà, echange nga mode etikaka moke nalela. So continuaki nde nalei na plateau. Chance kaka okati question. Ah, Mambri Koko ake avant film esila, ake. Mais eza nzela oyo ke moto ava kota lola oyo ayebaki Nzambe va kufa. Mais à part kaka ye grand frère nde amata, ye komata, biso tikela po tokufa po tokota lola. Mais likambo olobi ke bacomédien to baartiste fo bakufaka, omoni nzete ebotaka fruit nde batalaka yango. Ata moto moko te azwa papier na registre d'appel, atemi kote ya morgue, akontaka oyo artiste, oyo civil. Donc omonaka no baartiste bakufaka ebele te, tokufaka ti topemi. Me bakufaka bato ebele eza bino bacivile, bato oyo kaka tout le monde. Donc kote wana fo bobongisa yango. Tokufaka na biso par hasard. Eza kaka nzete manga, manga ebimaka, etelaka na mbula moko mbala moko te. Donc eteli na période nango, esili, bobosani yango. Omoni mpe nzete ya manga, bokotala yango likolo te. Demo mpe mona mpe nzete mosusu ezala motema motu makasi, eboti, eboti lisusu. Donc omonake na mwa moko tokufi ata deux fois, mais ezaka tokendaka bien mapa ya lola soki oza na confiance na Nzambe na yo. Merci. Wana ezalaki actualité, bato bazokufa ndenge olobi, eza kaka ndenge expliqué, bapropos ezoconcerne kaka yo. Mais biso tomoni quand même makambo yango esalemi leko elanda na mwa moke mpasi. Le vieux Mambri Koko otokufa kala te, tomona mpe frère na biso mpe akotokufa su kala te. Kotangaka koma Mambri Koko te, opiaka mposa kolela. Ah, ah. Kotangaka koma Mambri Koko te. Mambri Koko azalaki ami. Babon souvenir nini ozalaki nango mpona Mambri Koko? Parce namoni ozopenda kotelema mpona Mambri. Mambri, Mambri Koko wana, je m'excuse, nayebi ye na nsima. Bakoko da nzombo bayeba ye kala, bakimbaseke, baSans Souci, bacomédien mo boye bayebaki ye mwa kala. Ngai na oyebi na nsima, ntango oyeba ye aza komanda Mambri Koko, histoire esi evanda. Nayebaki ye comment ntango biso tolongwe, ntango biso tolongwe na Shisok Loyenge. Sikoyo chef Mabanza, Charles Mabanza, akopropose evala na nga, tosali Nouvelle Loyenge. Ntango evala longwe, nakeli fondateur ya Nouvelle Loyenge nde papa Ntiakala aye na Mambri Koko na Nouvelle Loyenge. Place na ye kodécouvrir Mambri Koko qui était, comment aza kojouer, et puis tokóma vraiment baami ya makasi. Donc moi, le passé ebele nayebi te, nayebi te abandaki wapi, nayebi mpe ndenge sikoyo nayebi ke asukaki na groupe na ye moko. Mais ngai nazwaki temps kovivre na ye na centre Nganda, tozalaki na maki ya Bralima, na guest house, tozalaki na ye na Bralima. Donc euh, c'est ça. Papa Kidia? Euh, Papa Kidia na sala na ye te na théâtre, mais nde azalaki kulutu moko parce que moni lelo soki nabengi kulutu olingi nabengi collègue ya mosala te, aza d'abord kulutu. Yango fona reproche ba comédien tout ya monde bana boso kobengaka boso yaya na nsima nde ngai nazongisa yo grade ya collègue de travail. Mais kulutu wana toke na mwa makambo etali ba age, mais c'est na mosala bozaka ba collègue. Te collègue boza ba collègue mwana ya 18 ans oyo oza na 50 ans bozosala métier moko boza expérience eza différent bongo boza ba collègue. Te collègue azalaka te na age na makambo nyonso, collègue azalaka te. Yo baba nzelu ba collègue bakala ba nzelu bango tu baza ba nzelu, mais motu na moto aza na makambo na ye. Na wana okoti makambo spirituel. Bon, to to évoluer quand même. Lelo tomoni oyo, mais namoni poto mpenza ezindisi yo mpasi baactivité. Jusque là oza ata na activité moko te. Bano bazwa ya lelo fo boreconnaître bango quand même, basali lelo bavaloriser théâtre, parce que bino théâtre ezalaki makambo bakisi neti yo toyebi ozalaki mpena nganga ngadi na ngadi osi mpo basuccès boza kosala wana. Yo moto oza kosimba bakisi ebele ya groupe po lelo mpo ozoyokana te mpo toyeba baretour ya biloko wana ezalaka ndenge wana. So osimba mwa trop oyebana te. Donc c'est ça un peu. Donc omoni me bana nasepeli ya trop kote mosusu obengi nganga mingi mpe oyokaki ezalaka nango ndenge wana, mais nakopesa modindo wana te. Naexplike nano liboso ke ocomprendre ke banda bano baye to banda théâtre bebanda yo tangelanga bato boni na ndenge ya bien. Motu nini azwi trophée na apart petit na ngai oyo asali kosala film ya na Montréal na Congo ya bashege mwana fillette wana azwi trophée? Tangelanga motu azwi trophée na monde extérieur. Léopard azaka Coupe d'Afrique, azwi Coupe d'Afrique. À part Léopard azwi Coupe d'Afrique, yango nde ezali eloko ke Afrique mobimba ezo reconnaître. Moto moko azwi yango te, ni groupe moko ezwi yango te. Donc pour te dire que voilà, nalongwaki na makambo wana, nakoti makambo mosusu. Alors chenille mpo akoma papillon abatamaka. Ntango abatami azosala eloko mosusu, yango batika chenille abungi na la liste ya banyama, mais azolonga nde papillon koma azonga chenille akoma papillon. Donc borectifiera baquestion na bino kolobaka kende voilà nayaki na mboka oyo nabungi, mais kobunga nga nabungi soki olobi nabungi absence na nga, nasali environ de 8 films na Amérique awa, 8 films. Ok, malgré les 8 films wana na na mati babengaka yango crédit, nazoka crédit façon ke lobi natambola na tapis rouge en tant que Zaïrois, en tant que Congolais, mpo nasimba trophée moko boye ya monde. Voilà, puisque tozoloba mamba trophée, bino bozovaloriser mpe mosala bino te. Tomona baartiste lelo bokomi na mwa opportunité ya kobima. Mondele apesa biso mwa bachance wana, soki mwa ata na Canada, ata mokanda eza, ata mokanda eza te, toza na baklasse oyo ezotangisa quand même makambo etali ba comédie, ezotala makambo nyonso etali baartiste. Tozomona bino boza mpena plonge mpena na makambo wana te, komeka kobakisa un plus oyo po boza po biso na Congo toza biloko wana nyonso ezalaka na makila ine nde tolobaka, mais bozokoka kokotisa yango mpenza na kati mpenza ya bokomisa yango professionnel nde tolobaka. Yo au moins voilà, tomeka na kosala eza baka exceptionnel olobi quand même. Nakolobaka na cadre wana, napesi Jean Chaka Chaka mbote, aza mpe elene ya artiste aza na Congo. Napesi Bombo Futi aza na États-Unis, napesi Koko Danzombo mbote, napesi Mangobo plusieurs fois bazobengisa na ba na mboka azali bazo reconnaître en tant qu'artiste na mboka wana azwa ba trophée. Mais oyo etali art na kati ya Congo, d'abord eza faute soki bayebi ke mwana wana nini babanga lingala mwana wana omoi bana baosakana pa makeli soki bana baosakana ambiance wana mwana soki na kati ya ndako aresir te, mokili epesaka faute na baparent na ye. Alors soki art ya Congo lelo ezo réussir te, opesa faute mpo banani? Epai ya ministre ya culture akokoka nde mosala te. Orépondre question oyo parce ngai nazoba libanda, mais tokenda na régie abalance biso na mwa élément. Eza mpasi na sinale mpe émission eza sponsorisé na Fret Martin Express. Ye moto azosala ke lelo bato bafrete biloko na Amérique puis na Congo na biso Kinshasa. Tozonga na régie puis tozonga orépondre. C'est bien arrivé et il n'y a pas de commentaire à faire. Nous l'avons dédouané sans problème, sans tracasserie, dans les normes. dans les conditions requises par la douane. Nous sommes là. Et aujourd'hui, bon, je trouve que nous pouvons faire ces partenariats-là avec Fret Express Maritime, vu le sérieux que nous avons trouvé chez eux. Nous pourrons leur faire confiance et aussi ils peuvent nous faire confiance, puisque moi-même je suis le témoin vivant du véhicule qui a été expédié depuis Toronto. Il est arrivé en très bon état. Merci de retour na plateau total la publicité nde totaloba agence ezo aider ba congolais nyonso bazali awa batumeka kotinda biloko na Congo. Tosongi nanu parce na moni okomo ko condamner déjà ko reprocher ba ministère ya culture na Congo. Moi je parle d'ici. Toloba yo lelo ozosala olobi osali we film. Mais ba collègues na yo nazoloba bakota pe lelo bameka ko lelo kopesa yango mwa ampleur moko ya théâtre ndenge tomonaka pe nako citer pe je ne sais pas soki akotela yango même artiste biso bodo namonaka pe aza pe na le monsieur Mangobo outi oloba tout de suite là namonaka pe asala ba one man show na ba je sais pas bano mosusu baye nsima mwa conseil nini vite fait place wana. Oui, nayebi ke bato baninga na côté ya France bazosangana, bazokutana, bazobongisa. Ouais, nayebi ba ambition na bango te parce que bango babandi makambo na bango, nasoli na bango te, nakutani na bango te. Je peux pas parler de l'heure, mais oyo nayebi ke eza ya biso neti lelo na ye mpona confirmer susu bato oyo bajeune babimi sika na Canada to na Canada mobimba. Donc ovandaka na Canada mobimba, soki obengi biso na limoko mape ya sikoyo, obengi biso mbala moko okoti na filme oyo tozosala sikoyo, eza canon. Orépondre question na nga te, problème eza te, mais tolobela quand même bayo moko sikoyo. À part oui film, oui film wana esali quand même mwa bata ebele osali wana. Sikoyo programme na yo, programme na yo moko Jean, donc, ba, Jean-Claude Mongita eza nini à part Mongita Baba? Parce que oza deux personnages na minute oyo, parce que oza Jean-Claude comme na yo na oyo bayebi te nazo rappeler, et puis oza Baba Mongita comme artiste. Programme na yo eza nini? Sur tous les deux ko combiner biso opesa biso programme wana. Programme na ngai ezali ke na naza na programme moko vraiment trop trop chargé, vraiment chargé. Tournage ezali ezosalama, ezosalama na Canada, et puis ngai nazokende Belgique, nazokende Belgique mpona repérage ya balie, et puis nazokende na makambo oyo ezalaki no voilà na invitation ya Nana Diate na Tino, Tino Ndembo, bango ba invité ngai na Belgique mpo tosala ba prise de vue, ba prise ya babengaka yango ba repérage de lieu mpona prochain tournage na Bruxelles. Donc nazali wana na Bruxelles, bakomona nga oyo bazala besoin bamona, bamoni Nana, bakomona nga facilement, baémission tout na répondre. Après wana naza na Paris, nakokende na Paris mpo naza parrain, naza parrain mpo balobi soki ya pembe ya Père Noël kaka te, mais sagesse mpe eza na kati. Naza parrain ya mariage ya mwana ya Junes, aza ami na ngai enfance, donc mwana na ye ya mwasi ya kobala, donc baponi ngai nazala parrain. Baconseil mpenza, baconseil evanda libala esimba. Bon, apart wana naza na Allemagne. Allemagne nde nakosala concurrence, concours ya danse. Nayebi te so garçon na okoka face à face na nani na mission oyo Adamo ya Zaiko. En tout cas bana Allemagne tu boya mpona kobina koleka ye. Dala naleki na kobina so po kaka lelo nasepeli na vanda so natelemi botie sebene awa aotelema te. Dala mpe Adamo ndenge ayeyi wana abinaka nesu te. Donc concurrence face à face na Adamo na danse na Allemagne eza le 2 juillet. Et puis eza production ya cousin, petit frère, frère nanga propre, enanga. Après wana naza na salle kaka moko wana nakoteka bafilme na ngai nyonso nasala, tous les 8 films etekama wana. Bana mana boyemema mbongo na bino bokosomba, ezala prix moko almanois, donc le prix almanois, prix ya propre quoi. Akolongwa man directement toza na rencontre Baba Koroda Nzombo Mangobo, Evalavala Ngadiadia. Boyokana quand même na Ngadiadia yango. Yo lingaka koma yango mingi. Non, parce que yo oyebi, nalinga yango parce que na nani na Papi Musui. Wana kolamisa bakisi wana nyonso biloko bozosala. Biso tokutana na Londres mpona 60 ans anniversaire ya koko koko nani koko da nzombo te, koko alobe alobe Kimbaseke, yeah, 60 anniversaire na ye. Je salue aussi le Kimbaseke. Bon, directement après wana, après kaka 60 anniversaire Kimbaseke, naza na anniversaire ya Pichu Mateta na mwasi na ye Nadine, baofete anniversaire ya mariage na bango. Ok, naopesa prière. Donc programme eza trop trop chargé, mais mpo na bato oyo baza bana bafilme na balere oyo, mpo numéro na nga eza 647 640 84 57. Benga, benga, soki obengi toyoka baproblème. Soki ozwi nga te, obengi na numéro 647 529 03 19, wana mokonzi na nga. Soki ozwi bango mibale mbala moko, topeseli yo rendez-vous mpo okota na tournage ya titre ekomi nango Moli. Moli ezali lisolo nini? Avant ke ndeko akata nga, Moli eza lisolo ya Juste 2 secondes, opesa biso mwa bref rapidement parce que Yeah, Moli eza lisolo ya bafemme abati na kati ya Moli. Lisolo basi, ndenge basi babetamaka. Kote mosusu ezali tozoloba lisolo ya bana lelo. Donc mwana akanisi ke mpo akoli, aza besoin ya liberté, bapesi ye liberté, aluki bisika kotia mokila. Donc eza combine ya histoire wana. Mana apesa wana détail te, yoyebi kaka. Bon, mais histoire ese ekomamaki, tobengaka yango nini ya droit d'auteur, ese ebimaki. Et puis censure ese censuré déjà pièce. Pièce ezali écrite, koseka eza en vrac. Bato mingi bayebi ke nga mpenza nayebaka anglais te. Nayeta film, nazoloba anglais, nazoloba allemand, donc blague te. Merci, merci frère Jean-Claude, message est passé. Bon, message nazobanda su bato oyo baza na besoin ya kosala théâtre. Toyebi frère Jean-Claude Baba Mongita aza acteur oyo asala babiloko ebele ya kokoma, bapièce ebele, esala mpe basuccès ebele. Donc message neleki, ozo recruter, si je comprends bien, bato baa na besoin basala théâtre na kati ya Toronto, Canada, bacontacter numéro, je pense que réalisateur na biso. Eza ofele te, eza ofele te. Mosala esili, mama Marthe Moliki akotangela yo, réalisateur Vital Kasongo akopesa yo. Donc organisation complète, bénévolat eza te. Merci JR Bilili, aolekisa yango wana, bato batala yango mpo bameka contacter yo. Toko nakozanga te koremercier bato quand même basala mpe émission ezala bien lokola. Mais likambo opesi nga kanda, mon frère, eza likambo olobi ke nasimba kisi. Non, question noki mango na si baopesa biso susu, parce que oza, nayebi ke kozonga su po oyebisa biso. Tala, Ngadela aza moto akosimba kisi te. Ngadela, c'est un bon comédien. Nde tobengaka keno, voilà, ozwi comédien moko, bopesi ye place, asala, osala théâtre kitoko, salaka kitoko. Eza te nga nasimba kisi. Nayaki entraîneur, ye ayaki joueur. Oyo nayaki ndai mutumbula, soki opesi ye bala kotia bi, aza moto oyo soki asimba kisi. Mais kosila no mabe, baposte banganela bazosala quand même, mpo toyebi bajoueur nyonso na Congo ya biso basimba biloko, basilaka neti yo. Lelo komi Père Noël, ozosangisa sangisa, olobeli kutu te. Namonaki nini na monene osali, parce faut soki eleki mpe fo futa mwa moke. Namoni mwa usine oyo esalaka sala wana, parce que soki olekisi awa, nazotinda bapesa facture tout de suite là. Non, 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 likambo ya likambo ya compagnie eza, omoni, makambo nyonso wana eza ke organisation ya motu. Tokolobela yango, parce wana ekomi makambo ya commercial, tokolobela yango. Nakoremercier Blaise Patemba na yo oyebi na Chine. En tout cas merci na François Kalambai, en tout cas basoutien na bino ezokoma. Louise Kindeki Baba Mongita, bosengaki ye bino bato ya Hollande, Belgique, Celia, boza ebele. Solange Kindeki na Alain Kiango, message bolukaki, baquestion na bino ekomi yango. Nayebi te, bon, 2 minutes, parce que tokomi na suka. Soki 2 minutes ezali ke dimanche oyo avant na bima, dimanche oyo avant na bima, nako nazala na église ya Pasteur Caché. Donc nasengeli bandimi to kote kuna baya, tokosolola, tokoseka kati na bonzambe. Évangile elingi bakaka te kaka bapasteur bateyaka, koseka mpe epesaka mpe toli. Donc biso nyonso tokutana na église ya Pasteur Caché, eza makambo ya propre. Merci po ya Julie. Donc Boucefine, émission esala mpe ba ezocartonne tour na Canada grave. Nini wana? Émission Booster ezoyamba. Booster. Ezokobooste bana na Nzambe, bapasteur. Dernièrement toyeuta koyamba mosala na Nzambe mpe monene, bayemba, koma koyemba lelo nani, frère na biso. Mbuta. Ouais. Alekaki. Ah, oh, namonaki, namonaki. Euh, donc euh, émission Boost ezosala mpe ba émission eza ebele ebele. Nazobengisa nga te. Non, eza likambo ya kozwa kaka programme, problème eza te. Wana ezalaki Baba Mongi, mais tokokamona boye te, Baba Mongi tosali biso mwa eloko moko parce bato bamonaka Père Noël. Droit d'auteur eza. Euh, wana eza biloko eza métier na yo, nayebi eza ya makila, tokokamona boye te. Eh, mangwau natangaki atakaka Yesu eh. Donc euh, nabakisi félicitation na wangai petit frère na nga propre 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 mwana mongala euh, mama Mbali Osombo Freddy ndenge obalaki epesi nga esengo mingi. Nguma commando ndenge ona orepresente nga, nasepelaki nango mingi, orepresentaki nde ngai, ezalaki yo te. Tosali biso eloko te, minute ekomi na suka, tokutani mbala nsima to na numero ya sika. Merci. Tozela arrivée ya conteneur ya biloko ya fret express maritime. Tozela bavatire ya bato ezali ekomisi biloko ya bato, baballon nyonso tu bomona yango kaka nde ezokota awa. En tout cas bino moko bomona, eza ya koloba mingi te, bomona biloko nde ezoya na baimage, eza image nde ekotémoigne babiloko na biso. En tout cas confiance na agence na biso oyo ya fret express maritime, confiance nango bino moko bomona nde bato bazozwa biloko na bango na kimia mpe na malembe nyonso tu ya discussion te.